siko tokomi na Angola na golf tokenda pe komona Dos Santos pamba te tokokanisa makambo nyonso elobamaki kaka mpona mokili na biso papa akomaki président Dos Santos atindelaki avion na ye personnel mpona kosenga nani mokonzi abule papa Simon papa Dialunga na Diangenda Kuntima akenda kotala ye batata pe bamama epuis kanisa nano elombe mwana mama kimwelo kiawanga mati na voiture officielle mwindo kokoma mundele bamotard liboso nakaisi papa sodo koutia volume bayoka bamotard ndenge ezokopanza nzela longola mwana Simon Kimbangu aza koya église kibangisi omona kipasi o banyokolaki tata o banyokolaki bamama 37 000 familles déportées 150 000 morts tala sikoyo ekomi honneur ya ndenge wana mwana Simon Kimbangu tikela ye nzela batukutuku ememaka président Dos Santos alobi avion na ye personnel atindi na mokonzi ya bule bamotare na ye alobi bokenda koescorte ye nalingi okutana na ye tosolola lelo tozali na Angola sikoyo Angola pe bonsomi Angola oh tokelaki na Franketi c'est na novembre 73 74 date koyao batu ya FNL bazo kotindika voiture ya papa ekangamaki na potopoto siko batindiki papa asengi mama pesa mbongo na pesa wango lobi te tokozwa mbongo te bolingi nini alobi papa pase mingi alobi bokozwa bonsomi zwambaki mpona geste moke ya bana wana batindikaki voiture ya papa ale kona gouvernement kona na kaitano ekwei ale bonsomi siko botala président république na Angola nani Dos Santos bokotala sikoyo ndenge ya koyamba papa wana ezali na salle d'attente ambassadeur mpe azali wana suite ya papa ezali wana suite mpe ya ambassadeur ezali wana bokomona mwa ntango moke ako papa akotelema mpona kokutana na président Dos Santos Angola oyo bazokamata fungola kadena bakangi monoko na motu mwindo mais sikoyo nani président Dos Santos ezalaki neto Dos Santos tala ye wana sikoyo président Dos Santos na papa akopesa ye mbote totiki bino boyoka nano ambiance wana papa matisila bango volume Mais je suis chez moi. Le soir, il fait la brise. Malgré la journée, il fait chaud, mais le soir, il fait la brise. Oh. C'est magnifique. Vous êtes arrivé ce matin. C'est bon. Je vous remercie, c'est grâce à vous. Vous avez eu déjà des entretiens avec votre responsable? Évidemment, vos collaborateurs directs. Nous avons eu un entretien très fructueux. Je sais très bien que vous êtes déjà rendu compte parce qu'il faut dans leur travail. Il faut être rapide. Et comment vous trouvez la communauté? Très bien. Malgré que je ne suis pas encore rentré en profondeur avec eux, mais je pense bien que le petit moment que nous avons eu semble être très important, très intéressant. On dirait qu'ils n'ont rien à me reprocher, ni moi non plus. Ni au gouvernement, j'espère. Ah non, ils n'ont aucun problème avec le gouvernement. Ils vivent vraiment dans la plus absolue. Merci.
ntango wana bato nyonso babimi batikali kaka président bango mibale baza kosolola oyo basuite baza komelaka mwa sucré mpona kolakisa ete atunaki boni omoni lingomba o malamu boni na leta problème même na gouvernement problème ezali te omoni président dos Santos na papa Diengenda na délégation baza kosolola na Angola tuna baangolais na ntango wana mpasi oyo baza komona na portugais yo moto mwindu yo epuis na bango na ville ya Angola na cité kono ezali kaka bidonville yo bakenda kolonga okende otonga penepene ya ville lelo mokonzi ya mboka ya Angola nani moto mwindu lelo président dos Santos wana basilisi masolo papa lokola azalaki mobengami ya président ya république akozonga na golf kona na golf akozwa mwa ntango moke ya kosolola na bandimi na tongo nsima yango akozwa pepo avion personnel jet personnel ya président dos Santos ekozongisa ye awa na Kinshasa wana ezali golf kona na Angola na Luanda e papa audience esilaki na butu yango wana papa azokokota na golf azokopesa mpe bandimi nyonso basepeli bote na tongo ya kozonga yango wana papa Diengenda abimi mpona kopesa bato nyonso mbote lokola tongo etani toza na golf wana na Luanda na Angola avant akenda na kozwa pepo akosolola na bandimi bokotala mwa moke likambo akoloba na bango nakasaki zizaki soko na mémoire dernier voyage ya papa na Luanda on ezaki na mois de novembre 1990 na ebita après 90 suka kende isu na Angola nakasi peut-être suka mais liloba suka koloba na bango ekozala bokoyoka yango akoloba bango na Kikongo tala ndenge azokopesa bandimi nyonso mbote mais siko na tongo nyonso il faut akenda mpe na ministère ya culture epe na Ana Maria mpona kotala bokoko na bango donc ezali musée moko ya bokoko oyo ya banani ya baangolais omoni kona bazali na musée mobimba anthropologique oyo elakisi histoire bokoko ya peuple angolais malamu mpe biso tozali na yango awa ezali esika moko ya monene bainvitaki papa akende otala babeti mpe bamiziki basikulu na bango wana ezali ville ya Luanda papa akekona toujours motorisé bamotard baza komema ye pamba te mwana Simon Kimbangu papa Diengenda kuntima mokonzi ya bule et il faut basécuriser ye pamba te tatana ya moni pasi mingi e mwanani ya solo ke nzambe akosaka te mwindo okoma mundele okoma mwindo yoka bamotard ndenge ezokopanza nzela parmi bamotard mwana mwasi azali wana koyeba te azali mwana mwasi mais soki aza kopanzela nzela mais okondima te tozali na Angola tozali na Luanda tokeko na musée ya anthropologie esika mama oyo ayaka na nkamba mpe mama Ana Maria akoyamba papa na groupe nyonso ya bakonzi na ministre affaires étrangères azalaki penepene ya papa ti aye kotika na avion bokolanda mpe interview papa akordaki na la presse angolaise na aéroport ya Luanda mwindu akokoma mundele akokoma mwindu Simon Kimbangu akosaki te indépendance makukwa matatu le 3 Congo yango ndeke mokili mobimba Simon Kimbangu amonelaki biso nyonso patala ye wana na mama Ana Maria na ministre ya culture na ministre ya affaires étrangères oyo azalaki nzinga na papa ti aye kotika ye wana ministre ya affaires étrangères ti atika wana ambassadeur omona ezali esika moko ya bokoko biso tolinga koyoka bokoko te meme nzambe tolinga nzambe ya bakoko te meme histoire ya bakoko tolingi yango te kaka ya poto ya Belgique ya Espagne ndenge nini tokokoyeba solo esika likambo ya tata nzambe ezali mpe misala ya tata nzambe ndenge ekosalema batata mpe bamama malamu totia nzambe na esika na ye tola nano ambiance na maloba ya mama Ana Maria kona na miso ya anthropologie to bokoko ya peuple angolais.
bantu batu VCD bamwini esaluki tusalaga tunulombele batata yibo mama beto batu baluvuvalu beto batu baluvuvo nzambi buna ukayisa kuvanza ukafila mfumu Yesu bambasi bawo kusunonke boganza luvuvamu ubuhulu kinyina kongola mujamuda luvumu lukondolo beto babingi flotutena mudibundo twamana kalengindo ya imosi kampasiko luvuvamu lukondele mukwangola Idia do baratangiri kananzami bonto betuili kwa profeti mambo mayetele so no muna yoe beto bana tukala yitima wa humosi nduma kulwa ndanga mpaka fetu nisira do kabulu mona bo baba wele kwani bena bilo kalukadira ka kibuita na bombi beto bana tukala kanga nduma mote bana tufuka mambo tunobela esevre nzatu wili sabu geto lu fon to bala kontra mo ciangola kas ka ku kila ko ma mai ko ba ko bo ba to ba o so no ko ko be no e ke tin so ni ko ronda kon ga be no puna ko wo ni so ni falsa ko ni lu mo ni kala mo ni to ba to ba to si di de fu ba mo ni ko ba ki bangi se a ba to mo so mo fu ka ba ko na ga ni mam ni ko masumu wi masumu mena kansi mumona fo etala kimbaki sabuka ge kikani mone kako ebe moni duwa buna timami kiesi kadi muini fo bantu bato visidi bona lokala ko naka fo rabala to mawiza na bona lo fuka mama kaga ale angole ya go nzono mbe yuva mane kwani pele nene diabo bantu batu sidi de vuvu sempre bantu batu sidi de vuvu bago to mende mona kontumutele kama mfundu muki moski kon leda wonu ki kibo be mfundan si bafutu bakengidu babakavyo kizi bakakoni mono ngiza e mawonso no mabawu e bubu yo sidi sibizu kumbaka ngere dia dewe kami ah mam de to bila kali mutela Dato vila kane. Ebo kile kwa kesi ko? Yes. Idi adido. Sempre nenda kesi kipieni kumfunza tote baleni lokutuvisa. Mtu ando kwa ikatuka. Talampasi. Talampasi mundoya mimba sotu mu Afrika. Niko wizidi. Foku na kutuwa na kutakala mamu mabata somu mutele vizumu songa badobe. Nana kodo nsaka jayene ya kutanguza kapule lede ya kama. Tara bando mbuba wonda nanga. Tara bango mandobe. Madungulu, madungu. Jadi. Bobo wumi jeki angola betu tuvuidio. Bukena ko nzatu wadugane nkairuho. Ebe mbote jato makala zola kopi wana lutura kaka zola antuka sura tere ko ngi sabudo c'est vrai mamo di tere lenge kis mo woto bi soy daga bubu rezus metoro ngani taw ke zola mu do kala kala ngi zola ngatu wizini ke tinga mamo ka kuze yawo kansi bubu wulu kiki ndamu za woto no papa delo ko ndaku yirge boy ki pati yirge la boy ko de agila pasi wolu fomu la fota bobu wolu ki ko angola ngena ki bitato ambo lo vuvamu lutato kwa karibu tuna fio kimafio kuitana wontoto kyali kimbaki kuma kadi butala magata mawoto na makaliyeno basi tukabidi debiti nzoza woto na wofwa nzila za woto za wofwa byangu bya woto ni bya wofwa ntantangu da kuna tungu le mimabina sabta kingi ijadu zola na kwati zola lulu ni siku sadilamio salami sado
peu ba maman nakanisi sikoyo de réalisation papa lobi d'abord nini avant bapesa biso bande de départ alobi ya solo toya wapamba te tobengami na mokonzi papa abetisi te alobi te toyokani soki toyokani makambo oyo nayebisaki bino lobi ya Joël elingi oloba Joël chapitre 3 ekosalema Joël alobaki nini molimo mosantu kokitela mwana moko bana na bino ya mibali bakosakola ya basi bakosakola bana mibali matangomba bakosakola pe bokosala makambo oyo emona nano na mokili te lelo tana portable ozali na yango ozwi kaka bofini bo ozosola moninga na aza na Washington bien na URSS mais eloko nini oyo okosala oyo mondele asali nano te mais Joël alobi ekosalema yango na papa diangenda alobi na bango boye likambo wana ekosalema mais toyokana mondimi nyonso azali mondimi bolingo eza na yo tosa mibeko salela tata nzabe misala bokomona yango alobi mokili mobimba ekoya kotala biso en tout cas soko totosi te ekozala pasi bakobeta biso mabanga pamba te mokolo wana bakoya koluka yo pamba te likabo oyo nzambe apesaka na bayuda bokonzi wana elongwako na ntango nkolo yesu nzoto mpe na molimo ekabwanaki aye kopesela yango biso papa abendi matoyi ete malamu tozala na boyokani mpo ete kimia eza na ngola pamba te soki tozali kaka na boyokani tofukami kimia eye tala lelo mboka ekomi matiti bapoko bukana bituma bato kokufa mpo na nini bozangi boyokani or ke moto aza na pouvoir ya kotia kimia ezali mondimi yango na lelo batata pe bamama ata tozo kokanga mokili boyo fote na ngai na mondimi toza kosala mosala na biso ndenge esengeli te ya bondimi na ngai na yo tozo kosala mosala yango te tokomika kotonga kofinga na masumu tokamati soloka tokangi yango lokola cravate kindoki maji nyonso nsima yango tozo kolola pasi mpo na nini yango nalobi lisusu ete soki boyokeli ngai mwa ntango moke tokomona bisengo soki boyokeli ngai te en tout cas mayema koyela bino ekozala pasi eske papa Simon Kimbangu ayaki na moke mpona tomona pasi te papa Diangenda azali nde koteya totika mabe mpo ete bomengo ekoka kozongela biso nzambe apesi biso manso me tika ete biso manso tokosalela ye totonda ye totala sikoyo bozongi ya papa ndenge azopesa revoir na bandemi wana na golf tina aéroport tina interview tia kozwa pepo tia okoma na mboka Kinshasa avant tokenda mpe kotala soki bokonzi yango mpe na Brazza ezali mpe ndenge moko tolanda sikoyo bozongi ya papa kouta Luanda awa tia wana Kinshasa. Tango papa okoma yango ka bobeta l'aéroport tango papa okenda Brazzaville yango kaka donc na évité lelo papa alingi kotika golf kona na Luanda pona koya na aéroport lelo basuka lobaki ete
soko otali bililingi na télévision na poto ndenge balakisaka Afrique na mawa kaka bibembe bato koswana bato kobomana makambo ya ndenge na ndenge ya soni mokolo nini biso bato mwindu tokotombola lokumu na biso tolingana yango wana papa aza kolaka bandimi ya Luanda pamba te alobi nayelaki mpenza bino te nayaki leta moto abengaki ngai président atindelaki ngai mpe mpo na ye moko omoni mpo papa alongwa na Luanda wana na golf etumba baprotocole dépassé pamba te bato basilaki posa ya papa te asimbaki ata bango te omoni ndenge baza komeme directement na voiture pasi mwana ya papa Simon Kimbangu papa Diangenda Kuntima ye wana aza kolongwa sikoyo na Luanda kona tokokoma na aéroport bamosusu bazokozela banani bajournaliste nde bokoyoka ndenge papa akopesa bango baréponse pamba te bajournaliste ntango bamosala bango lokola papa azalaki invité ya gouvernement invité ya président ya république il faut batune oyelaki nini na makambo nyonso ya politike na ya nini nyonso oyo bajournaliste bazalaka makambo kotika te bazwaki mpenza papa ntango okomona mwana mbengo ndenge tata pekepeke aza koloba baréponse nini aza kopesa wana sikoyo papa atiki golf nakati ezalaki voyage na ya suka à moins que na mémoire na ngai ebosana te ezalaki na novembre 90 pamba te na ba 91 abimaki lisusu te ye wana aza kotika golf soka nde au revoir batikaki komona ye wana nde suka pamba te atikaki biso na 92 na 91 mobimba ezalaki mpasi basurveillant omoni bana nyonso ya quartier nani wana mwana Simon Kimbangu ndenge balobaka kikongo kinganga se mwa kifumu tumbwa bamotari mpe bazali wana botikela mwana Simon Kimbangu nzela nzambe solo azali solo nani akoyeba makambo oyo na 21 pasi konyokwama ebele ya makili eze kotanga lelo oyo mwindo akomi mundele akomi mwindu ministre affaires étrangères wana ayambi papa na aéroport sikoyo bakomi na salon d'honneur ozali salon présidentiel omoni ezali kutu na drapeau wana mais sikoyo nani ake kovanda wana papa Diangenda mwindo akokoma mundele akokoma mwindu mokili oyo ya biso mokili ya bakoko ya biso omoni ministre affaires étrangères ti papa Diangenda na kati na maman avant que bajournaliste baya kopompe bakestion pamba te bango bazangisaka te bino nyonso boyokaka lopoto na français bokolanda baréponse oyo papa apesaki bango tolanda ambiance kona na salon d'honneur ya aéroport Agostino Neto na Luanda ndenge bajournaliste bakoya mpona kopose bapapa mituna bino moko bokolanda na ndenge mituna bakopesa ye na ndenge papa Diangenda azali koyanola na makambo manso maze koleka na Angola na boyokani entre les deux pays tolanda. Esteve reunido com o camarada presidente José Eduardo Santos e certamente que recebeu informações sobre o processo de paz em Angola. Gostaríamos de saber a sua opinião sobre o plano de paz elaborado do governo de Angola. Mes chers amis, tout d'abord, je vous remercie. Meus queridos amigos, eu começo por vos agradecer. Votre question semble être peu pertinente. A vossa questão é muito pertinente. C'était normal, le président normalmente o presidente dos Santos suit de très près mes activités religieuses. Interpretado as minhas questões religiosas. Il sait très très bien, et le peuple angolais, je peux l'affirmer, que moi je suis homme de la paix. Eu sou homem da paz. Donc si le président a voulu à ce qu'il me voie, ce n'est que pour que je puisse renforcer ma position, pour que je puisse parler à travers les peuples qui me suivent, através do povo que me segue, isto é, a comunidade que me viste em geral, la paix. Sobre o processo da paz, sobre a paz concretamente em Angola. Parce que cette paix, nous devons renforcer. Porque com esta paz vamos reforçar. Tout le peuple de ce pays puisse vivre dans la paix la plus absolue. Este povo todo em geral, o angolano, possa viver na paz. Donc c'est ça qui a fait l'objet de nos entretiens. Foi ponto primordial do nosso encontro tido com Sua Excelência, o camarada presidente dos Santos.
Sabemos igualmente que a Igreja Kimbanguista tem já uma posição de destaque Nous sommes bien informés que l'Église kimbanguiste a déjà une position de destaque no Zaire. en République du Zaïre. Será que a Igreja Kimbanguista já tentou persuadir Est-ce que l'Église kimbanguiste a tenté déjà une fois au gouvernement zaïrois o governo zairense para que cesse o seu apoio à UNITA? para que cesse de donner tout l'appui militaire à l'UNITA? Vous savez, c'est une question qui semble être Vocês têm conhecimento que très intéressante aussi. essa questão é muito importante. Moi, quand je parle souvent publiquement. Je n'ai jamais caché mes impressions. Et au moment où je parle, il y a beaucoup d'autorités qui sont présentes. Je pense bien que je ne détermine pas, voilà, une telle personne bien indiquée. Je parle pour lui dire, mais pourquoi vous ne participez pas à la paix de l'Angola? Ça, je ne le fais pas. Je parle publiquement et nous avons des autorités zaïroises qui viennent et qui écoutent au moment où je suis en train de parler à nos fidèles. Sinon, une catégorie spéciale des autorités que je parle toucher pour ce problème, je me suis toujours considéré un peu, on dirait, indigne. Mais je sais très bien qu'entre elles, les autorités, après avoir parlé, eh bien, les autres qui m'ont écouté transmettent le message qu'ils ont capté de moi. Donc c'est dans ce sens-là que moi je travaille. Et quand une autorité, bien sûr, a besoin de mon petit concours spirituel, c'est dans ce sens-là que je leur parle. Voilà, nous devons chercher par tous les moyens de mettre la paix dans le grand pays de l'Angola. De apelar pela paz, e concretamente no caso da Angola, eu tudo farei para Angola. E já em termos, digamos, mais religiosos, considera a atividade considera a atividade da Igreja Kimbanguista em Angola satisfatória? Considère l'activité de l'Église kimbanguiste en Angola comme évolutive? Je crois que jusqu'à présent, je n'ai rien à me reprocher. Je pense que até o momento não tem nada a dizer. S'il y avait quelque chose qui n'allait pas, les houvesse algo autorités que qui não sont marchasse présentes bem no seio m'auraient da déjà dit que igreja, voilà, l'Église concretamente as travaille autoridades locais já me teriam dans une informado, position informado, négative. e também, concretamente, as autoridades eclesiásticas minhas já teriam me informado. Mais les autorités angolaises ne leur reprochent rien parce que j'ai entendu ça de mes propres oreilles. Même le président, hier, dans sa première réaction, quand je lui ai demandé si tout va très bien. É positiva, vai muito bem. E digamos, num âmbito mais genérico, considera os princípios que norteiam a Igreja Kimbanguista como sendo perfeitamente adaptáveis à realidade africana? Au terme général, son éminence considère la éthique kimbanguiste, les principes kimbanguistes sont même très adaptés à la réalité de la communauté, de la société angolaise, africaine. Mais je pense bien que ce soit en Angola, que ce soit au Zaïre, au Congo, partout où l'église kimbanguiste se trouve installée, les principes sont suivis vraiment, je dirais, à la lettre. Engajado, os princípios kimbanguistas estão nos princípios e métodos kimbanguistas e por isso cumprem com os deveres e as obrigações de qualquer tipo de governo. Sua Eminência, a Igreja Kimbanguista é a primeira igreja africana que está evangelizando da África para a Europa. Evangelize a partir da África e l'autre continent, concrètement en Europe. E nós sabemos que muitas igrejas na Europa estão em crise. Nous connaissons aussi que des autres églises, à ce moment, ils se trouvent en crise. Há pouca participação, fraca participação do povo. Il n'y a pas de participation, principalmente da juventude. Surtout des jeunes au sein de cette église. Eu gostaria de saber como está a aceitação da igreja kimbanguista sendo uma igreja africana pelos europeus. Je posé une question. Comment la réception de l'église kimbanguiste au sein de l'autre continent, l'Europe, l'Asie, l'Australie? Vous savez, je voudrais vous dire quelque chose. Nous composons une institution nègre. Nós estamos a dirigir uma instituição africana, negra. Si nous avons connu beaucoup de difficultés parce que nos colonisateurs n'ont pas avalé ça, parce que c'était considéré comme un mouvement xénophobe.
nos interpretaram mal. E no surgimento do quimbanguismo foram lançadas muitas campanhas para a sua deformação. C'est comme ça. Considerando-nos como um movimento xenobófilo. Le quimbanguisme est né dans les Zaïres. Eh bien, ça a connu beaucoup de difficultés à cause de cette xénophobie. Por causa desta má interpretação sobre o quimbanguismo. Et les Angolais, les Portugais, qui étaient les responsables de l'Angola, ne pouvaient pas accepter l'église quimbanguiste, comme les Congo français. O quimbanguismo. Même les Français. Igualmente, na República do Zaire, os belgas não aceitaram, como na República Popular do Congo, os franceses também não aceitaram o quimbanguismo. Eh bien, les quimbanguistes ont connu les mêmes difficultés que celles que nous avons connues dès le début. Quer dizer que o quimbanguismo conheceu as mesmas dificuldades em todas as áreas onde se quer instalar. Mais ce qui est arrivé, c'était drôle. O que veio à frente, le 24 décembre 1959, quand le gouvernement belge a reconnu notre église, de 1954. Eh bien, Quando o governo belga, 59, quando o governo zairense reconheceu a nossa igreja, eh bien, belga. Alors, les Français, automatiquement, ils ont reconnu notre église. Les Portugais, jusqu'à le 17 février 1975. Les Portugais, ils ont continué à persécuter nos gens depuis le 17 février 1975. Je me souviens encore très bien. Cette date de dernière persécution. Mais ce qui est arrivé aujourd'hui, vous arrivez en France, notre église est reconnue officiellement par le gouvernement portugais. Et nous avons beaucoup de Portugais qui sont quimbanguistes. Et là, chez le Français, la même chose. Nous avons des Français qui sont quimbanguistes. En Belgique, nous avons des Belges qui sont quimbanguistes. Et en Espagne, nous avons notre église bien installée là-bas. Nous avons beaucoup de Blancs qui sont quimbanguistes. Vous arrivez en Suisse, tous les pays d'Europe. Malgré ça coûte. Pourquoi ça coûte? Parce que c'est un mouvement noir. Alors, aller s'adhérer à un mouvement nègre, ce n'est pas facile. La realidade é essa, que o quimbanguismo hoje é uma realidade. Mais je suis sûr et certain, avec la ligne où je vois les choses, je pense que nous allons connaître une impulsion incroyable, vraie de la part de l'homme blanc. A igreja quimbanguista será uma realidade em todos os continentes. Eu queria voltar ainda sobre o processo de paz em Angola. Como parte de voudrais parler encore de la paix en Angola. Sua Excelência, leva daqui de Angola, das autoridades angolanas, alguma mensagem concreta para alguma comunidade zairense ou, digamos, até parte algumas autoridades até zairense, não só em termos de comunidade religiosa. Se leva daqui de Angola alguma mensagem concreta no processo da paz em Angola, no quadro da paz em Angola? Qu'est-ce que vous avez dit à la République de Zaïre pour cet engagement? C'est-à-dire, je ne voudrais pas déborder mes limites. Je ne suis pas politicien et je ne voudrais pas m'y mêler. Parce que je vais, alors à partir de ce moment-là, je vais provoquer une position qui ne sera pas tellement en notre faveur. Parce qu'on va me prendre, on va me interpréter les intentions que je n'aurai jamais. A falar de uma maneira dispersada, eles vão me interpretar mal. C'est pour cela que je voudrais vraiment me limiter dans ma position. Eu quero me limitar sobre a minha posição, o que eu poderei fazer. Não quero prometer nada. Como religioso que é, considera que as autoridades religiosas, as entidades religiosas, são as mais indicadas para a mediação de conflitos armados, quer internos, quer regionais? Notre point de vue, est-ce que dans le monde entier, considère que les autorités religieuses sont les bonnes porte-parole pour la paix dans le monde entier? Là encore, je voudrais me mettre en conflit avec les autres confessions religieuses. Vous savez, moi je m'occupe de l'église quimbanguiste. Si réellement nous sommes les serviteurs de Dieu et que nous lisons valablement les Saintes Écritures, il nous est demandé que c'est nous autres, puisque nous prétendons être les serviteurs de Dieu, le Christ vient au monde, les anges viennent demander
de prévenir aux bergers pour leur dire, et bien voilà, le Messie est né et il nous apporte la paix. Donc, nous devons parler, nous tous, un même langage. En tant que chrétien, en tant que responsable de l'œuvre que Dieu a bien voulu nous accorder, et nous confier. Donc, de telles responsabilités, franchement, nous devons tous prêcher de la même façon, parce que c'est le même évangile. Le Christ dit, je vous apporte la paix. Donc, nous devons tous parler ce langage. E como tal, Cristo nos deu a paz, devemos falar todos pela paz. Se convocassem aqui. Desde que eu cheguei. Papa alumbi na salon d'honneur abimi libanda mpona kopesa bandimi oyo bakimbangu banda golf te aéroport mbote epuis ye moko akoyebisa nzembo parceke ntango wana yima wewe nde ezalaki alapa nzembo wana ye moko yoaka lokito ye moko bapadi ya ngenda abosani na baautorité ye mpona koyebisa miziki ekotele na makila aza kodirige aza kopesa banote. Jet wana ezali jet moko ya ye moko mei président dos Santos eza na kati donc kitoko na ndenge wana mais atindi yango api atindaki yango na Kinshasa ezwa papa diangenda chez spirituel kimbongisa mpe ezongisa ye mais ntango tokokoma mpe na Kinshasa okomona mpe jet mosusu te kasi bateau présidentiel le 5 février au président Sassou atindaki mpe kozwa papa diangenda na délégation conseil public des églises donc makambo nyonso baza kokenda ndenge papa Simon Kimbongo alobaki mwindo akokoma mundele akokoma mwindo mokolo liboso tokomaka na 75 na mois de février na Angola na décédis au président Mobutu apesaka église po tokenda mpona na portugais batali na aéroport balobi mais banani nana amemi appareil bon balobi bato mwindo balobi jamais wana ezali bakomande ya diasolo balobi jamais ezali bamindele bakoti na kati babombani pamba te kuna na Rwanda tina 75 moto mwindo akozala chauffeur te pamba te soko zwi vola okututa bate donc moto mwindo tozalaki bato te nebi tozalaki bana donc en portugais aza kolinga te ke moto mwindo amema motuka sinon akokoma bato alors bamona na 75 décédis ekiti na Rwanda église kimbongiste fanfare na papa bamona ke oyo azali kopilote nani oyo bato mwindo non alobi bon zila kaka ntango avio kozonga po ekumbuka bokotala nani azali mpona ntango amonaki alobi en tout cas les Zaïre vraiment mwindo akomema avion omona yango wapi moto mwindo papa diangenda ye wana apesi ministre
et affaires étrangères au revoir, PCP journaliste, PCP maman Anna Maria, Mona Amati na Pepo jet et moko privé ya président dos Santos tandingi za nakati nani wana mwana papa Simon Kimbangu na kombo ya nani ya Simon Kimbangu muri mo centre mwindo akokoma mundele akokoma mwindo sikoyo pepo yangwana ilingi komata tokotala ndingi nzela bokolakisa biso yangwana tozana kati zina donc pepo wana kuna kati zali na écran ndenge pepo ezoko kenda soko bozo kenda wapi sa position ya pepo moni wana na Afrique esika ezoko talisa ezali automatique même olali bolamu ko yebiki atozo kenda poto ezoko indiquer otango tala maele ya mundele esika ezoko déplacer même ozali na piste d'atterrissage tango ezoko baluka ezoko la tala ndenge tutali yango mais papa ndenge na lobi oyo tokosala oyo bakotosa bolingo mibeko bisala makambo wana emonana na mokili te do tokosala nini ezali makamu isi papa Diangenda tiki Luanda papa Diangenda ye wana na nzela tokotala ndenge nini bokomi na ye bokozala awa na aéroport ya Njili ndenge akoyambama na papa Dialungana Kiangani ye moko akoya kozwa ye ekoyamba ye awa na aéroport ya Njili papa Dialungana Kiangani alobi leki naga kinaki Angola nga moko nakoya koyamba ye wana ezoleka Njili komina papa Charles et bazokomona kaka ndeke nini ezokoleka likolo sikoyo nde wana eza la mer et puis tokokoma na aéroport ya Njili oyo esika nini papa Dialungana Kiangani ayaki ye moko mei koyamba ndeko wa ye bolingo ya ndenge wana incroyable mais vrai alors na libanda ekozala pe fanfare kimbangiste na bato nde bayambaki ye ti tokotaki na centre d'accueil wana pepo ebandi kokita fleuve Congo yango wana Njili Masina yango wana pepo ya président dos Santos ezongisi mwana ya papa Simon Kimbangu nyonso na 21 na bakoko na biso amonaki pasi nana kokanisa 15 jours makamba ndenge oyo ekozala mwindo okokoma mundele okoma mwindo pilote moto mwindo président moto mwindo cardinal moto mwindo monseigneur moto mwindo nani avant 60 nani azalaki na ide yango mpona koyebisa bino ke basoda ya kala mpona bakidokidoki tozalaki baspécialiste na pokwa bongoli mundele mpo akende okota meme na bar ya mundele na hotel mpo alia pamba te c'était interdit moto mwindo okonyata meme esika mundele aza kolia te siko tokomi baego likambo nini ya mabe Simon Kimbangu asalaki mpo toza na bomengo ndenge oyo tokomi na aéroport ya Njili ambassadeur ya Angola ye wana ye mei asalaki ale retour mpona kotika pe papa Diangenda Kuntima siko nde tokotala ndenge ni papa akokita na aéroport ya Njili et puis na au bas de la passerelle ndenge balobaka papa Dialungana Kiangani ayaki kozila ye ayikozila leki na ye auti Angola kuna uti okutana na bakonja mokili toloba président dos Santos portugais te kasi angolais mwana mboka nzoka nde biso moko tokomi kokama mokili ye wana papa Dialungana Kiangani en personne aye koyamba ndeko wa ye mama bibi mama mvete ye moto kita liboso pamba te mama kita liboso papa alandi ye wana mama aza kokita bo asimbi na passerelle po afukama po apesa papa Dialungana mbote papa pe apesi bambuta ye wana papa Diangenda Kuntima elombe mobali akiti aza kopesa bapilote mbote moni bapilote bato mwindo nsima ngonde akopesa ndeko na ye mbote papa Dialungana bakoyamba mapolo bate leke oye akulutu boni bango wana na aéroport ya Njili mpona kotonda tata nzambe ndenge nini abateli papa Diangenda chef spirituel maître morceau wana aza okita papa te togendaki mpe na ye na papa banso oyo tozalaki na bango papa sikoyo bazokende na salon d'honneur directement tokenda libanda esika nini fanfare eza kozila na bandi baza kozila mpona kopesa mokonzi ya bule papa yambi outi na mokili ya président dos Santos bakonzi ya leta bazalaki wana mpe bazali kopesa papa mbote kaka na aéroport ya Njili mwindo okokoma mundele okokoma mwindo Simon Kimbangu lobelaki yango
wana mona de la ville pe azali wana ntango nazalaki nao de la ville te na bandimi mosusu bakotaki kuna tomoni na papa Kalonzo mpe namoni ye kuna bango banso baye kozela papa na kati ya aéroport epuis libanda nde tokobima kuna toleki salon d'honneur ti kuna libanda esika nini baike ya bato baye kozela papa po ete bamema ye fanfare kimbangiste en forme omboka nkamba ezali kobeta po ete bayamba papa ba motard mpe ya garde civile ezali wana bandimi mpe ya angolais bayaki na bafleur mpona koloba papa merci mingi outi Angola wana omoni batia ya garde civile bango bamotard na bango nde komema Mokonzi Abule ti wapi ti na centre d'accueil kimbongiste epuis nde ya mbisa tokotala ndenge nini Mokonzi Abule akokenda sikoyo bakokwa matatu touti RDC touti Angola sikoyo fo kotala mpe République du Congo ntango na République populaire du Congo président Sassou atindaki mpe bato na ye personnel po emema Mokonzi Abule nde tokomona sikoyo tozali na aéroport totala ndenge nini Mokonzi Abule bayambi ye awa na Kinshasa. Tata Madudu Mayanga en tout cas liweze eloko mosusu asi akufika kaye wana papa Nyangenda asatiki biso kasi na bililingi documentation ezaloko moko monene makambo nalikaki na 1986 il y a 20 ans tala tozali komona makambo nalikaki na 1991 tozali komona makambo nalikaki na 1985 tozali komona mpona kolakisa bino ke mindele mabe ezali kasi magie na bango ya film ezaloko moko ya kitoko makambo eleka kala wana ezali bamotare ya garde civile bazali mpe koescorte papa bisika nyonso tobandaki na Angola tomoni yango awa tomoni yango e na Brazzaville kozala tokomona mpe yango na mwa ntango moke po tosiza tranche na biso lobi mpe bozanga tranche ya biso mosusu te oyo ekouta na Brazzaville ti tokenda na mboka ya Gamboma makambo nini balekaki nzela okomona ndako ya Nzambe mpe oyo bachoral se batongaki yango na sanza moko ndako ya Nzambe mpona ya bapigme wana ezali makambo ya lobi lelo ezoloba kaka na biso ete totala na bozongi ya Mokonzi Abule awa na mboka Kin epuis ndenge mpe akozwa masuwa mpona kokenda ngambo ya ebale wana tala nzela nyonso boulevard nyonso envahi par les kimbongistes po baye koloba papa oye bolamu papa merci mingi outi na mokili ya Dos Santos portugais te kasi moto mwindo pamba te mwindo akokoma mondele akokoma mwindo boulevard lumumba nyonso ezalaki ya bakimbangiste na bakimbangiste bamotard ya garde civile ezali koescorte mwana papa Simon Kimbangu tiangenda kotima malgré kofingama malgré kotiolama ye akofikaka na liloba ya tata ya Nzambe na monoko na ye ya mbongwana ya bolingo libeko mpe misala siko cortège ezokenda ti na kokoma na centre d'accueil esika nini bandimi baike bazalaki mpe Mokonzi Abule nyonso wana ezali kolakisa ete mbongwana ya solo ke tata Simon Kimbangu makambo alobaki eza komona abi bokomona bamaladi mosusu emonana nao na mokili te lelo sida okomona ntango ezali koya bana mike bakotosa lisusu baboti te lelo tozali komona différence nini na makambo ya lobaki na oyo tozokomona sikoyo tokoti na centre d'accueil kimbongiste
salle de conférence, qu'on a un studio, organiser la golf, organiser centre d'accueil, Batonionso, Basepeli pour on a été Mokonjabule à Zongeli Bango, Koutana Mokili, il y a président Dos Santos, président de la République angolaise. Batonionso Mokonjabule, Zakoleka, Bafukami, en guise de respect, Pambate Dayemi, Zambé Katikati Nabato, Moto, Azalina, Moto Azalin Zambé, Borate Maloba, émission à Lobite. Oyo papa makambo alobaki na gamboma lobi nde bokolanda yango borate yango te nakanisi bokolanda bino moko tokomi awa na résidence chez nous esika nini bagarde civile basi bakomi mpona kopesi losako ya suka na Mokonjabule ava bazonga na garnison na bango papa akomi touti Angola tokomi na mboka biso esika nini bakibangiste bazali kozela biso esika nini mpe baservice ya sécurité baescortaki Mokonjabule ndenge esalaki na Angola ndenge mpe esalemi awa tozali donc awa koreki mpe azalaki wana mpona kopesa papa yambi papa auti Angola nde na mbisa sikoyo tozwa papa Mfuma Mbanza yono akei omoni wana koreki esengo elekeli bango koleka mpona bokomi bozongi kwa papa Diangenda kouta Angola esika nini mokonzi ya mokili wana président Dos Santos abengaki ye mwindu akokoma mondele akokoma mwindu manso wana ezali nzambe moto alingaki boye